Coucou coucou, ministre de la vérité. Awa lelo na ye na conseil, so surtout mpona bamama, mpo eza bamama mutu bazwaka makambo ya bana en charge. Nazwi lisolo moko, namoni ke eza important na partage yango na bamama nyonso. Mama moko abengi ngai, alobi na ngai ke mokolo moko, jour wana azali kaka ndenge ezalaka, mwana awuti classe, mama ofungoli saki ya mwana kaka ndenge ezalaka. Afungoli, amoni nzete na kati ya saki ya mwana na ye. Bon, amoni ne kaka nzete, azwi nzete, abwaki. Mwana aye kotuna mama: "Omonaki nzete na nga?" Mama alobi: "Non, nazwi nzete wana, nabwakaki yango mpo eza nzete." Mpo mama banda kokanisa eza kaka nzete. Bino mo boyebi bana mike yango bazalaka, omona aotambola lemo, amoni libanga, lokoti lemo, amoni banzete ezalaka ekauka wana. Mama alobi: "Non, oh, nzete wana nabwakaki yango." Mwana bandi: "E mama, obwaki nzete na ngai, nzete na ngai, naozala na problème na professeur na biso na nzete oyo yo obwakaki." Oh, mama acomprendre te eza nzete mwana, likambo nini? Nde liaya ya mwana ye oyebisa mama, alobi: "No mama, nzete wana professeur apesaki leki na ngai na sens ya Harry Potter." Harry Potter, tobengaka film ya Harry Potter oyo ezalaki bana na bazali bamagicien, bandoki, baopumbuka, baza na banzete na bango. Mona so basali boye na banzete na bango, baza na banzete eza na pouvoir. Professeur apesi bana nyonso na kati ya classe, alobi na bango ke bango bakomi ba Harry Potter, bango mpe bakomi na ba pouvoir. Motu nyonso oyebi Harry Potter oyebi yango. Mama yo koloba: "Ah, elakisi nini?" Mpo yayebaki te. O professeur akosilikela makasi na ndenge ozwi nzete na nga, nzete na nga ezalaki nzete na bango ya pouvoir. Mama azongi, ake récupérer nzete, abandi obondela mpo na nzete, abandi kobondela mpo na nzete. Azwi nzete, abukibuki yango mike mike, atia yango na sani, atumbi yango, abandi otinda bamoto, milimo nyonso oyo eza connecté ndenge kaka ezalaka comme il faut. Conseil ezali ke eza na bamama mingi baza na esprit ya négligence, bakipaka te. Mwana oya na eloko, ozokipe te. Mwana osala eloko, okipe te. Surtout biso baoyo toza na mboka mindele. Mindele baza na kindoki eleki biso baafricain, parce que azosala kindoki te nde ya baafricain basala yango ya sali te. Nalie likonzi ya famille, nasali boye. Bango baza nango te. Bango baza na monde ya science occulte. Motu nyonso otala film ya Harry Potter ou bien oyebi sur film ya Harry Potter, soki otali yango, banzete wana ezalaki place puissance na bango ezalaki ozala nango makasi. Bautilisaki banzete mpo batinda bapouvoir, babongolisa okomi nini, baosala makambo ebele na banzete na bango. Question eza: pourquoi professeur opesa bana banzete, oyebisa bango ke ye moko professeur ayebi makambo nini ayebisaki bana? Tosala très attention. Halloween ezoya oyo. Halloween eza ntango bandoki. Bino mo boyebi, eza fête ya bandoki. Bamindele bazwaka yango très sérieux, mais biso baoyo tobotama na Afrique toyebi yango te. Conseil ya lelo ezali: soki oza mama, oza na mwana na yo, oza na bana na yo, kontrolaka basaki, kozala na négligence te. Mwana ye na nzete, aza: "Oh, professeur apesai nga boye, professeur apesai nga boye." Yo ozotala te, ozokipe te, oza na négligence. Ah, eza kaka nzete, ah, eza kaka libanga, esala eloko moko te, eza nango kaka professeur moto asali yango. Donc eza très important, bandeko na ngai, totalaka basaki ya bana na biso, toyebaka exactement eloko nini ozolekana, topozaka bana question: "Lelo bapesi yo nini?" Mwana ye na eloko na ndako, talaka, mpo okoyeba te eloko nini baolakisa bango na classe. Surtout bamindele bakomi bakama bapédé, balesbienne. Donc makambo eza tellement ebele oyo bana na biso bazoyekola na baclasse ntango bakendaka, ntango bazozonga. Soki oza mama oyo oza na négligence ou bien oza parent oyo oyebaka kose communiquer na bana na yo te, ozalaka kandakanda heure nyonso, bana moye bayepa na yo baexpliquer yo makambo eza te, mpo oza kandakanda, oza trop strict. Ezalaka mama oyo aza cool, mama oyo mwana kobombela ate eloko te. Mwana soki awuti esika ye, mbala moko alobeli yo likambo. Conseil ya lelo.